Kataleya News TV, vous s'abonner massivement, vous liker et puis vous s'abonner na Katia. Fanny Kataleya News TV, wapi place beaucoup zala jamais déçu. Ba émission y a bien. Fanny Kataleya News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Kataleya News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre. Bagag, un grand merci na baignon sobolinga kanga babi Fanny Kataleya fia chochocho ndembo kananga vous s'abonner et puis partager beaucoup de informations nyonso politique musique vous s'abonner massivement na Katia Fanny Kataleya News TV information oeza basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier Fanny Kataleya fia chochocho ezaka ndembo kananga vous s'abonner massivement. Dans la guerre, mon Dieu, ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Dans la guerre, mon Dieu, il n'y a pas de camarades, ouais. Dans la guerre, mon Dieu, il n'y a pas de pitié, mon ami. Je suis Moulouba, toi tu es Mongo. M'acquérez pas, un, deux, assez combattant, Moudassout. Omani, dans le baguette, même Miss Laurent Nazana. Ok. Elle se sort de maman pour éviter. Na pena ton luke pété. Asuli ka massa ngai. Asuli ka massa ngai. Atika la oza camarade na ngate, atika la oza camarade na ngate, atika la oza camarade na ngate, atika la oza camarade na ngate. Aya pena ba preuve na ba photo. Et puis mbasima na osenga bilamba na lataki ya ba maman ba saelanga bilanga te. Alata nini? Alata bilamba ba maman ba saelanga bilanga te. Alata bilamba ba maman ba saelanga bilanga te. Alata bilamba ba maman ba saelanga bilanga te. Miss Lolo Elise boy, batem fra ba kit kanga ona swani la yo. Ba no raba nani pa pesa kita fana. Ngala zade na Elise boy take nzonzinger. Puis par rapport ya mobondo Miss Lolo yo no yeli. Mobondo yo zela non. Ha? Zela no meloji. Ça me na plateau na ngo za makambo. Mais kitisa mutema ya kitisa mutema. Kitisa mutema mususu ça. Yo no mobondo yo. Fana ke Miss Lolo te bene mo bon donc ngana ebolata na kota katote ngana fia body na kolati moni nene ndale kala une émission bo aye à 8 ans au finanga na body na kola wa somi na gambela donc on a regretté makasi fala lata ebi ki aoke finga muto alata bien pota ngolo ba mobondo bata poto ba sekaki FBT SARL Fikipo Business Trading sponsor officiel Missalande. Très chers internautes, partout dans le monde, Bipa Iwapi Bolandara Biso, Bino vraiment ba fidèle, on a abonné à la chaîne na Biso, ba Iboloba Bino, Borozana Biso et Longo quoi. Merci na fidélité na Bino, merci na confiance Oyo, bo pesa Biso, bo pesa chaîne Oyo. Fanny Kataleya News Télévision et ndenge tolobaka toujours que toyela Bino kaka ba actualité, to zawana, to mi bengara bana misala na bino parce que sans bino ma trop quoi donc erno sotoye la bino ka ba actualité ya bien et merci na nenge bozo commenter nenge bozo liker nenge bozo partager ba émission ezo sala vraiment bien et boyebi ke ba comédien et bazo lela toujours baza toujours nassé ils en ba misuso yo jusqu'à un nouvel autre et bazo sala ba tournage te et ba misusu ba kati ba occupation bazaki nango pour que ba partager mawa oyo ensemble na famille artistique na famille biologique ya sœur na biso Diana oyo wa pa utikotika biso merci na bino pe ba eboza libanda mboka bozo benga pobo compatir babiso longo vraiment ça fait du bien tozo comprendre que bozo là que ça vraiment que bozala ensemble na artiste na bino bozala ensemble na bandeko na bino voilà pourquoi ezo sala vraiment bien to continuer toujours wana to lobaki yango que ba information nyonso et bozwango kaka na chaîne na biso awa déjà tout à l'heure là ba 16 heures déjà ba artiste ba benga mi lisusu et pas major zolo na réunion ba kende lisusu peut-être ba fixer les biso le londe jour wapi oyo tokobimisa corps ya ndeko na biso Diana biso déjà tokozala wana équipe mobimba ya Fanny Kataleya News Télévision tokozala wana toyeba pe réunion ngo ekoleka ndenga nini so pe ba kopesa biso
jour et Brozala Kaka informé na chaîne Nabiso. Et quand moi Laetitia Ndonga là, na zongi Susu invité Nabiso parce que ils ont la bateau ba benga ki biso pe na ba privé. Et c'est vrai que tous ont ça les Susu. Donc faut mon appena que to collabora bongo. Là je dis déjà et merci na Glody Ngandou garçon bio. Merci Naye derrière la caméra. Merci donc c'est notre réalisateur garçon bio. Glody Ngandou déjà. Et n'a présenté déjà invité Nabiso au Wapenalobe. Bonjour Miss Lolo. Bonjour Laetitia Ndonga la Miss de la presse. Ok bah. Ça peut m'attendre. Oh, il va bien. Bonne santé. Oui, santé à bien. Santé à vraiment qui toque. On continue à coller l'année qu'on a. Oui, non, les landés qu'on a, les locaux des acquis journée, mon coffre, il y a vanda penza. Vanda. Nandako. Mais, tellement benginga. De la zongi. Ok. Plus na ba fanatique na yo, na ba téléspectateur na yo. Merci beaucoup. Na ba union so bolinga Miss Lolo, ba union so pe bo pesa nga ba conseil. Ma grande sœur chérie, Lili Mouswamba, ML Motema Titi Kalo. Non, c'est mon pardon. Au kanzanik na yo kelioté mais na kana répondre. Si on a répondre, non lo ba souté. Karine Moshigo Mayaya na Londres, je m'excuse. Mon vieux Clo Monzambi de Bundes, vraiment, part de Belé, tout nyonso, neti a vie nangai sénateur à vie Enoch Lankoso, apexanga déjà, donc apexanga maman, na tikarason ta lobi na répondre à été. Mon moni ba eza biloko mususu, tant muto linga loba. Les camots ont vérité. Faut qu'on éclaircir à nous. Na éclaircir point mokoboy. Donc si on éclaircir point wana. Non tika siko les chiens à bois, la caravane passe. Non tika les sucre autant à l'obané. Mais ce n'est pas l'ingé guerre. Dans la guerre, mon Dieu, ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Dans la guerre, mon Dieu, il n'y a pas de camarades de ouai. Dans la guerre, mon Dieu, il n'y a pas de pitié, mon ami. Je suis Moulouba, toi tu es Mongo, m'acquérez pas, 1, 2, assez combattant, Moudassout. Donc je suis venue répondre à la fille. J'aimerais que nos fans, chers internautes, vous puissiez me comprendre. Elle a beaucoup parlé, mais je n'ai pas pigé. Comme Kofi a dit, blablabla, bla, bla, tu parles beaucoup comme un perroquet. Moi, à mon tour, je n'ai pas pigé. Je ne pige rien. Alors, comme je n'ai pas pigé, je suis venue faire éclaircir ces dossiers. Non, le bamingité, Laetitia. Non, le bamingité, non, répondre, caca. Donc, tant que tout n'a pas de question, pour moi-même, j'ai suivi l'émission. J'ai eu le temps. Mais c'est quand tu m'as battu. Français, on a intimidé. Non, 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 non. Na intimidé mon touté. Dans ce temps, il y a la bande de l'école. Dans ce temps, il y a une éducation de base. Donc, il y a une église. Pour baby, moi, je suis un bébé dans l'église et pour éducation diffuse. Éducation diffuse, éducation toujours à la télévision. Éducation de la rue. Et ça, éducation, il y a une balabala. Beaucoup qui dépendent de l'école. Beaucoup de moi, na moboy, a utaso wapi. Ye a baby sipe baninga. Ngata na ndo tanga na kola pe na tanga ndo tanga na nini na bompesi. Na 9e rue. Na ndo tanga na camarade ba meladiamba. Songa pe na landa lo yenge na meladiamba. Alors c'est ça qu'on appelle l'éducation de la rue. Il y a l'éducation de base, éducation diffuse et éducation de la vie de la rue. Donc au biso to loko taka ya mwana mwana mususu auti pana bango aloba français qui est place mon boy alobi lingana oki momoko boya yebi ngote alobi okeza bêtise. C'est ça. Le lot tout mona bano ba tout ça la porno na ba école. Miss Lolo. Ouais. Merci parce que Oyamba qui appelle na biso. Ouais. Pour respecter Ango. Miss Lelo, est-ce que vous avez vu que l'émission est c'est là 2 jours? Et la mousse m'a embobelé. Et la mousse n'est pas oui. Et la mousse n'est pas oui, bien.
te et toucher bato peut-être na elobeli na yo. Non non. Ba dire na yo. Na finga ite na lobai kaka. Na finga ite na lobai kaka. Omoni ela mara mususu elle Laetitia. Faut ko benga nyama na kombo na. Tango na lobi likambu ya âge. Nga mo pela mukolo, nga bomba âge na ngate. Nga kitaka âge te, na bomba rapé âge te. Po tant to la to lamka. Âge mata. Niti le 2 octobre. Na ko sa 42 ans. Donc nazana tante yo lo baké, mais mutu boye, nga na mukolo ni to na zale ki na été. Laetitia, tu as 85, aux 90, mais toi, tu as un master. Ça va m'envoyer. J'ai une génération et qui a de 5 à 25 ans. En plus, c'est ça qui m'a maquillé. Tout un beau, c'est comprendre. Au moins, jeunesse. Jeunesse, c'est sûr qu'elle a 60 ans. Tu ne vas pas comprendre. Tant que tu es jeune, tu as 18 ans, 25 ans, 30 ans, 35 ans. Non. Et qu'elle a 60 ans, jeunesse. Mais une génération de tout temps dans la classe. Et elle a de 5 à 25 ans. Génération. Beaucoup de temps, mais yo eba ke ngana mukolo waza petit nanga comprendre na dernière score ki mukolo so na moni petit ngana le kaboye fona zongisi nga bat balinga nga trop ba miki bolingo desi yandere te bolingo pe bana miki ya ba jeune garçon te bana miki ne ba jeune fille boye balinga nga pour la pesa conseil na vanda penya boye a petit nanga faut tambola bo sala bo on se comprend non là que ça me tout vie on suit combien na la petite sœur mo César Césarine Mbingi wala leki nanga so azui tambongo ne mo boye azui ata moi 500 ye ya naza moi 500 na sande nga bileki yeba ke na vie ko bombe za bien ko épargner ko lia kanyo sote na yebika yo linga ko lata po petit na lata makasi na yebika yo linga ko lata linga mo ne loko bimate mais ça la bo so 500 épargner 200 koto utiliser 100 fois na garder ngo sous 200 épargner na banque 100 bombi pour toka na te ke mutako bela mona petite sœur ko bela obimisa mbongo neti petit na Diane Lemba asolo la lata bien ba miche miel mimi Lemba osomona na zwaka ta yo vana ba nga kuna tambola neti Diane na leki na nga mais na tambola na Diane na préfère na tambola na akoma olinga ba benge Eden osomona pour anini pour amona ke na sa sœur moko boye to se comprenaka. Miss Lolo. Oui. Est-ce que j'ai temps ya ota l'émission Fanny Katale ya salakina ndeko na yo nene? Oui hein, Nathalie yango batindela ngalien. Nathalie yango na moni biloba loba onena lobaki. O comprendre tense mona yembi. Bla bla bla, tu parles beaucoup comme un perroquet. Moi à mon tour je n'ai rien pigé. Donc na yo ke lote. Arrivé là na list boy c'était comment? Arrivé là na list boy, président Zwanga tanke Nzonzinger. Et puis à Zwanga na salon ya camarade na à Trocadéro. Président et Sobé. Aya ko tala camarade na Trocadéro. Ngape na uti na bimaki na ozonga na uti tournage ya Arme Lourd na Bandal. Voilà producteur à na nene. Ezaki na 2011. 2011 déjà ça la banzonzi. Na sala de banzonzi. OK. Nzonzi na liboso na sala na vie na mission accomplie. Ezalaki ya producteur on na joie moi na papa Koba na ma top. Ndeki na ngai ezalaki nani ya kufa nani pe ya sonam kombo ya kaka mobile ya moi si petite sœur a joué le kinangai bebeto bebeto a joué le kinanga donc nous jouons kuna et pas David Matadi Kibala premier film na nga na joua tant nani Arme Lourd moni a sepeli na jouer bien na joué na ba no jouer banzonzi mais tant on a commencé à banzonzi na section na groupe T pour na loin déjà na les Euredi groupe autonome na ba mami sa président na biso kas ba chief Matuza ba bobo ba Sam Katokolo ba la duchesse donc tout ça ba te belé ba bibichi bongonza ba lokuli ba mimika bongo ba mimika beya to uta na bango na les Euredi moni tant on se connaît na commencé à banzonzi na otala ke na ka répétition na na nzonzi ke simba te yo bika ba sera les aki pour que nzoni faut 50 ans na putain na président na pesi monter a trop ka présenter nga epa ya président posa on a bi petite sœur abi o joueur nga président na ça ce qu'on a groupé bon ça va ya ralobi o bana na groupe nanga na ya les Lisboy na pesa ta diffronté o za ke mutu kwa kota na groupe fa futa mbongo nga na piate
Et puis naya tant que nous zinga naya ka dana mbongo na basaki. Naya ka bien la Lisbonne. Parce que naya ka te fimo anzala que na ya bona ya pose il faut mutu moi sombe la bloc on jamais. Ngana no sombe bloc on na ye penya na sombe bloc on na. Tango ya ke ko kuta banani. Muto yo bato ngana nakuta Lorette, nakuta Omé, nakuta Nora, nakuta Marthe, nakuta Belloni. Nakuta presque bango nyonso nene azalaki bon le quoi na a jouer raté na mona ina na rôle te na yeba kieti mais du moins yake kokuta ye nakuta pe nani Irène vraiment bango ko tout temps on s'est changé premier jour na kenda na on s'est changé na 4 wana ba solisa ngai vous comprenez ba yambanga bien Lisbonne ba yambanga bien ba guerre kaneza même na ndako même na ndako bana bayoka na mona oteli muto musuni boye mwana musa tali o oteli ye musuni ebele nga mukie or ko kabol no ka ndenge mo posa parent jamais ko sa injustice ba en tout cas ba ba nora bazo bude yo mais nene azaki wana azo défendre yo ezaki bokoma ki ba camarades na nene na kati ya Lisbonne so na se trompé premier jour na ya répétition nazonga na Lorette nazonga na Alegria nazonga tokenda kanzela moko po Omé andofana na 14 ya mirima nazonga na Nenette nazonga na Alegria po ngana mwana masina na chango penya ne grandi na chango na penya natif mochoko bakunda na chango wana tango ye rep oyena ba mobondo na yo parce que kombo oyo mikolo oyo baso benga yo eza Miss Lolo Nzambe ya ba mobondo siko moni Laetitia moni ti mikolo biloko yenge mikolo ba pantalon ma combiner neta donc son mutaye renya déjà ezongi disu renya déjà ezongi su donc son mutaye mamba forme te nda benga mobondo vous comprenez mutu fay ba mamba forme mon ami nito les aboye nalati ba Philippe Plein penya ya original Glody la chaussure na ngape vernis faut Glody so rose wanga oswinga penza bien parce que lati bo po ba critiquer ki trop nene mais jour na yo mona nene na la tête jour na la tête ketch ya pied de poule Glody so ketch na ngate soit na yo le kalongo sur émission pour zwango ketch ya pied de poule ya original na lati penya salopette nanga penya ya makolo penya minene penya ya minene o ezo rene mikolo yo ya bien ya Chanel parce que tant muto comprendre mambo lata te faut tika mambo lata nga lobela ngoti nga bandi ko lata na aja bu mwana po papa msando kende poto so aye ayeli biso bilamba donc nga na yebo lata na kota katote nga na fi ya body na kolati moni nene ndale kala na émission bo aye à 8 ans ofinganga na body na kola wa somi na gambela donc on a regretté makasi fala lata ebiki aoke finga muto alata bien pota ngolo ba mobondo bata poto ba sekakie po mobondo ze loko moko lata maka mais na okamwa ngala yaka na mobondo te na Lisbonne nene aza bongo akora azala mbongo te wa ko somela lipapa pona era pose bisi yo pe ketan ko si so bi Miss Lolo fi alata boete tendena loko elata masute asombeli c'est ce que je dis que je suis venue éclaircir un point donc c'est une menteuse un chat internaute pour comprendre que nene na tika osombela ngata au moins ata koka ata jinde na meliboy nene tika la osombela ngate Mimika bongo omoni mimika bongo mimi ayebinga bien poto zala na matadi mimi ayebinga ozo comprendre Laetitia na utina na famille mo ya nzala te oke ngana oya Lisboy po nena binsambongo na sete solo asombela ngali papa jamais te asombela ki opo mobondo alobi kolata ba mobondo wana eza te yango siko na oloba te net mobondo ngo ya ndenge ni po ngamo na reconnaître te alobi kana na ba mobondo amuntu pana ba sapato ya minene wana siko ezaki loko asoni talaka oye wenge ba biloko wana wenge ezala te o mona si ketch na leta joana ya ketch ya minene ketch na leta joana eza ya minene mona si mikolo biloko erenye bilo ya minene siko nene tellement za na ayebi ne mamba forme te po boni na kolanga na olata ngote ya za fi papa te te asombela ngate misa sombela ngali papa te po yo kaka agangi po na era pose ngam na ndolesa bango sko tango ya asombela ngali papa wana po ngana ndo ya na mbongo na ngala saki era pose banolesa na bango baneneti ngali mbongo na na era pose kasi obetela e bakati na yo ya kasi yango na lobi omoni mutu koloba ebele te yaka na ba preuve aya na bakati ya lobia oya na ngo kasi no kakangisa te akangisa omoni mission nene surtout kila ganini pona koloba mamamu nyonso abi oza ofongwa makada oye bise vi na yo mo nene na iso kenga wana to sala bon pozo passe na zela na premier jour na tambola na Lorette
natambola na alegria ozo comprendre na vanda na ome nanda ko ome place accident ko ekwelanga ozo landa natambola na nene te na swata otambola na kena nene wa musala ni ba parcours te ba parcours nga sa parcours na nene te yo po betela di solo vina hote vina nga netini ba vina o kaka ba shona yo amsuma mayo na mibali au contraire bango na Lisboy ba fundanga pa président ba binga ke no saki nduma na cheche j'espère que l'émission aussi na leka na loba mambo ba binga ke no saki nduma na cheche président atinda kutu directeur ba directeur na biso mibale joango heureusement na kenda pe cheche voter nga zaki neni so na uti répétition na mo ke ndaku makelele wana papa biso azalaki mama azalaki na mo ke musu ndaku na koyoka ba koganga po papa ndo linga tena sa théâtre na kena nga na lexita na nga na cheche cheche wana ndo ke no penga mote kama na nga sexy ayebi mambo na oloba sika ba ndo ke sa la kichel o sexy amo mbala sa kichel ndeni te yo sala kichel te oh yaya cheche no ndenga sana viena nga cheche na ndo bwaka yi tango no bwaka viena nga cheche so na ke cheche nga so ba biati so na kiei na bwaka ka vie cheche ensemble na nga msu kazia bia la pesi ba pesi ngai nga na rata poison na cheche ti kana ba ninga na jour anniversaire na nga Laetitia nga ne na zabo na na ta yo senga nene pardon te monde na zabo te alobi o tanke mulumba tanke na osela no ekolo na nga na osela no ekolo na nga ozo comprendre Laetitia ngana onde na zabo na fimo na kelela te yango pande na zabo ye alobi na mutu na ngebeba place no fixe peut-être loko sala epesi yo bilobela boye oza na problème ne na mutu ne na sala accident yango na ngai na sala accident na zwa choc ata moko te omiye ba makambo oloba te mam na oloba na yebi yango pesa na bato bazo tindo po ya koloba tenga batinda nga te neti na ko tinda nga na yebi te oh ngane na zabo na yaka ngamo ko so na mo likambo esepeli singa te même na quartier na biso ba yebi moi même na ndaku ndeto viva na ndaku so na mo likambo esepeli singa te na lobamba mo isili na leki na quartier na ngana beta mwana mo boye amanka mama ya quartier respect mama ma kato mwana mo boya mwasi leki na ngasenga nga pardon tete alinga amanke ma kato respect na balabala na landa na nzete tipa na bango donc même maman no ba pasteur na nga yebi nga so muta yene l'église a manqué pasteur respect et yande nga nga so na linga te muto yo alinga bebisi la batu vie destructeur alors tant que artistes comme comédien lo comme net nga boye garder bands o kota partout pour détruire ba via batu yango na yaki ko loba muta tinda nga zate po ngani na za bona za marionnette te je n'ai jamais été dirigé yango mona nga na zabo na longwa Lisboy pona no mona ba chef poto ba gagner nga nga bongo te pona na Lisboy na ndo banga ka esobe muta ndo respecter sobe les restes na otali binote je m'en fous nana ya bakisi ya kolobaki ozanga place fixe je me souviens je me rappelle Ngandou mama non ba sous la réalité moko to sala kana Miss Lolo to kenda na bango tokutana kutuke auti kozwa mbonga commissionnaire et tout aliaka mbonga commissionnaire bayako pesa mbonga loyer ezalaki pa na bino ou bien pa bandeko na bino oh pas biso en dehors de sanga za mama lopango nena ne lokote nena fio yo kwa lia fa sangisa na mama lopango omoni nene nene o fide zela na te mpo lopango na ngamoko lupango yaka na sans fil wana waka osanga ba émission nde ya papa na biso atikila biso mais nganga moko na des parcelles na plaza olobi 20 sur 20 olobi na ina mikanda te yaya obanga olobi na lobi na lupango na nga na plaza na mikanda na nga na vraiment na mikanda siko na linga na isa nene afio ya litiete liliete fi asangisaka mbongo kolia po balia siko ngale tinga ndebo na zaboy chaque jour ton na lamuka parent responsable nebi ke bana fo ba déjeuner net na minute o milika Daniel Esili Daniel da sombe la bango lokwa na ba koko na nga Daniel Davido bébé Liliana ma chérie que j'aime beaucoup miliki na bango Esili Sacha Sikra Pesilaki Semoul pe na monye kiti donc lobby déjà fona ça déjà ravitaillement fona sombe la mwana nga miliki po Daniel nenga za bo 100 miliki alia kana ifu bienté c'est qu'on est à vivre na vie ya litiete liliete et puis a fille de coups fille abimi internet il y a droit de réponse ba fingi yo répondre na place à mutu fille de course na oswana na été na kina mikanda lupangu nanga abinga telengana ka oui na telengana makasi na kangama la batu
na telenga na paya makasi oskoni mikanda na ngai lupango o fiche parcellaire na ngai na sina kote mbongo na cadastre po ba bimisela ngai mikanda Glodi Ngandu benda biso vraiment wa tulinga benda penya Glodi Ngandu Glodi Ngandu soko benda photo na ngai longi na nga Glodi na pousse longo boye pousse longo penya boye ba bona na biso balinga prise pena zonga mwa sima muke commune de Lancelaire ngoyo donc au mikanda ya hôtel de ville yango penza na ela mikanda et puis na yepe na ba photo abana nga siko mikanda nyonso ena ngoka pona na biso oza yela telenga na position e bana te soko bimela wa au moins na minute on a raisonné ça quasiment 18000 donc chaque lundi boye na bima penya te na kenda mambo lupango na nga na ta l'évolution ça quasiment 18000 na obeta machine barre de fer moko barre de 10 21500 parce que nena le balanga n'importe quoi ya buzoba ke nazaki o ba photo na la ba photo po nga na message na la bilo ami pousser o ba photo tant na sala ki accident o camarade na ngai Claudia Sala na concession la bango na limité miss lolo tant na sala accident déjà to mon cicatrice o eza cicatrice ba parapluie tant e kotinga yango place ya munene penya yango tombola ka oyo o koko na ngai liboso okoko yo pa mona koko nazana bakoko misatu oza mutakala ngaza mutakala nana bakoko misatu nena yebi mwana nga o apesi nga bakoko yeyo o Sephora mwana nga mibale auto présenter examen d'état atanga zali na 13 ans donc o nga moko tana zali bébé mona na soute o accident fraîchement de l'accident na ça l'accident dimanche lundi na question ba téléphone parce que j'avais perdu mon téléphone je suis allée acheter le téléphone on a tambola sans téléphone té oh Nelka master nga Nelka o to joana e ba principal Nelka jouer principal nga secondaire qui nazali master na ye ba bengi c'est ce qu'on nga l'antenne A et pas Niclette Lelo Niclette Lelo abi miss tango ya o ya pena Nelka anga ba poser nga ba question antenne A na plateau Niclette Lelo au cas accident mu Kongo nga yango yo accident donc o master nga kaka moi nga liboso o a jouer moi na Ange ayebi moi no Élysée président kutu ando fouté salaire o ba nene batikala oswaté na ya les érudits na kuta ba nene na bande de touche bazwa rôle té o ya list boy list boy plutôt list boy na kuta bango bazwa rôle té na ya na joie na zui rôle mbala moko na sala accident dimanche 4e épisode ya pièce na la Kibino eleka na 16e rue le 28 août jour où tata mosi na biso akufaki donc tellement nazaki na ba pasi nanga o ma insisté to bimakaka na bise na oyo ka bien te papa depuis benga tata moi sa kufi na ko bimate na ndo linge mingi tellement elle a insisté ome que non na lambela to mobile na uté Brazzaville tellement nga lamba bien o ma bi miss yo lamba bien lamba na lambel mobile ni ngombe ya biso mona o meto lamba ki soso na lambel mobile ne fufu na bangwa pembe ya Brazzaville na bise ke lo tika nga na vana na ta TV lo kwa papa benga ngai tante ya kufi na ko bimate o me a insisté na vandi na omela masanga na oyo kwa ngogu ya mai wana na flat oyo mobile o me ando fanda na chez Lolo to bimi na arrêt aux transport oyo amemi leki na ye amemi bébé Daniel Bogar Daniel na 45 jours mwana misato mwana nga mineo ngaza parent de mère de 4 enfants au bébé Daniel mère de 4 enfants combien de coco 3 coco au colonel papa ba Daniel aza avocat militaire peut-être yam sou nene a yebate nga aza fille na kelela te o sikoyo o siko ngai oyo Élysée mwana nga liboso oyo Sephora mwana nga mibale o Bénédicte Kapinga mwana nga misatu oyo siko nièce na nga ona ba ma nièce chérie Merlin Kabala wa utobala o nena yiba ba casier na ye na milani na ba verre zongana mo mukesi na kermesse c'est na sisi na présentation te oyo Roger na ozonga wana au grand frère nga ba commune ni Glodi bendango bien licencié donc na uti na famille ya batu batanga o mona famille na biso batu nyonso bakenda université ba sisa bazo ba licence ba nini kangai mutu na boyaka na nga classe na tanga na kenda ba université na yo kende INPP na kimukolo neti siko boye na ozongi ya pe classe na ozongi la classe
Ça c'est mon père à moi. Et si quand il va nene bayaka to loi city train presque city train mobimba to lela kai. Directeur na OCPT, professeur na ISTA, professeur ya cours ya télécommunication, bat ça m'a dit Sylvestre. C'est mon papa. Donc je n'ai pas le temps ya oswa nana nene na mona. Merci. Na mona na pas la bangote. Nene na yebi place à vendre te, mais yé au moins atanga ki quartier na ngana vendre ka Petro Congo, mais Petro Congo na sans fil ezaka à côté moko. Donc na ko wanga na tenga na botama na masina na Avenue Boussou Jano numéro 20 na rail. Wana le parent de Bosso né grandi ta masina voilà okoko nanga liboso hein batu bamona ki on a bana 4 bakoko misato merci wana déjà tozozongisa batela pe mikanda lupango ya ebunga te ana yebi ke faninde azabo azana baitanga à part lupango patikela yo pendo ozabo ozape bien yo moko pe ozana lupango na oui nanga mapango nanga bibale donc na kota retraite à 2 ans nzamba futa ngai on nena ozwa tata ya okenda tanini ata ko bondela boete. Donc ye musana ya salela Gabriel ba course fille de course. Merci mais là ta fille likolo kilo mais là secret ngala kuta bango na liste boy bazwa ka rôle te bazwa ka pe salaire te koya ngala liste boy et révolta bango et puis ti Ange Azana na liste boy nene yo tika lo zwa rôle te Ange Azana yo zwa rôle ozwa rondeni to ebani mais nene abando jouer bien à Lisbonne place ni yosko ni ne sala ke longwa Lisbonne te ngala linga te place naza moi ba mbwake la moi ba nini okima kine te na kima ite okoka kite et puis na kima ki kute Lisbonne na longwa ngotongo na kufeli papa na novembre le 13 novembre papa biso akufi un certain dimanche le 11 mars maman na kufi 2012 yaya na fandi na ngai eza groupe na ngate pona yo zonga na fanda ina ngala tuna ngata na ngaya ofanda na sa matanga papa na ngala mama na nga na ko feli papa na espace à 3 mois na yo jouer ka kasolobi ngo ate ya bolo ba makambo ko feli papa mama ne espace ya 3 mois olobai ke yo lingara te siko ozali moi batira ima et tout banini donc okoka ki lisusu Lisboy te okoka ki président jouer li ya nene te ya ngo sali ke sina longo moi sina longo Lisboy nena zwa ronte sina longo Lisboy nena zwa rolte nena zwa salaire te mais ngala ye na juin chien ba mon salarié mais yo to ngozo kangama na nene banora bazoloba ke nene ozo kangama na ye pona nini moi esprit ya kiwenge fo ezala nene mutaza pe na so vandi na kiti boye ba ye ba télémission ya de bibutika ko zwa kiti ovani na comprendre kaza fia biloba loba ngamis lolo engamba mwasi boye mwasi atembe ba ye ba télémission na kiti faut me tomber à liboma batem sanga na kiti nga petit sobe oh mais bon suspension pour yo nani nga petit sobe et puis les ans nga so ba futi nga salaire te moi moko na ndoko te la président na bureau président du monde nga te samba pi nga monde nga te ba samba servi petite sœur et puis nela za bo ti lelo so na moni sobe mon président que j'aime beaucoup phénomène Igwe Camille te to sané pi boyo kapasi so na bonye papa estomé sanga passe benga nani pesa mis le $20 viens il va mal puis mis le $20 qui est hôpital c'est mon papa baloba ki nga mané sobe baki ndumba so twana bakolanga nga na Elise boy fani katale ayebinga na pembe moboui na pakono HT26 gamme complet et où à Londres et yaka mafuta ndo parola et bando matavion gamme complet à HT26 na pakolango donc na otamala nzela na linga ko ozwa moite so na telemi ba okanisa métis so ngana ya Lisboy nene fia kola na body bilambo nena nango ya bilamba la memela ba misana nga basela nga bilanga et puis nene na omone lokwa ba mama basela nga bilanga lokwa mwa musana nga ona tiki na ndaku o sela nga musana nda ndemo na nene fille de course Mrs. Zelana Malembe Zelana ya na omela po na ndaka faniti na bakisa mususu Claudine Ngandu na ebitonga na oyo kaso yopozo yoka te Gloria oyoka poza sima caméra na yebi c'est notre réalisateur oyoka peke na bandeli susu omoni bilamba nena salali na we mission ya bilamba ba mama basela nga bilanga na sombela ebangwangu et puis ngane na zabo jamais na ko sa fia kola na body te na maputa na za pardon
hier nalataki robe à liputa nakende prieur la somba pe ba robe à boutique na ba photo non c'est lobby sur eux l'action ba prévenir pour néné à lobby comme ça fille liputa hier à l'église je suis allée à l'église na robe à liputa na binsi ya mobimba nango nakende église le moni nalata bien liputa na ya robe na mati likolo na boire na talon saki nanga talon ezali na mobondo te hein teo tala bien te tala bien ngana koza jamais fia mobolo bon koza nga koyeba kolata nde esala nene au jour na lekana na émission à Panat donc revenons na noir ici tozonga na noir tozonga na ko fotana na yebi okanja mpona mambo na lo oui oki flash hein bon oui please na olinganga na yo kango ka bien te me ba téléspectateur ba yo kango bien na bandi présentation voilà o ngai na vandi ma fille aînée Élisée ma deuxième fille Sephora Bimina ma troisième fille Bénédicte Kapinga Mpia oyo nièce na ngai oyo ba ma nièce chérie Merline Kabala nièce na ngai yo o nene ayiba ba casier na ye na ba verre na kermesse bazaki na ona na Kimbuta donc nani comme nani kwa yiba ye pas azaki na azaki pe na kermesse oyo tanga azaki moi ye pas azaki pe na stand parce que petit moi na asombaki ba casier et pas ya voisin mais tellement ba casier wana ezaki pa nene mtando salela fallait apesa et tant kermesse c'est comme na suka abo piaye biso wana bimike ayiba ye na sombi neti ba casier pa glodi kiosque voisin yo mutu oza na bakazie wana falo remettre nga opesité ozwi ba verre na nga opesité na obengo na peut-être pas bosana ki abosana itawanga nango makasi ya solo abosana itawanga nango ku makasi aboyango abi ayebi mambo wana te maman na lo baleka nene leka nene ayebi yango très bien non ngana la sa Merline pour o tanga zaki moi mukie na lobi autoba autako sala ni luka totala yeto totala na biso yeto na lo lo bara na poser na question nene awa ke aza fille de course fille de course te faut lia litie basni lo fille a sangsara biloko litie te liliete mais moto a sangsara mbongo po alia mais comment ko zo stand kasi mo na mbongo muyibiti o ayiba ina bandali ya likelemba kenda ibraza o Merline Sikoye moni Merline oyo Merline Sikoye Merline Kabala oyo yo lobi ke Queen yiba milangi na bakazi yeyo Merline Kabala yeyo nye ona ba ma nièce chérie hôtel beauté toi na famille ba belle azoka stand na kermesse azoka stand na kermesse na bongo nini na mbongo ke na ko sala ya likelemba na bandal wa yibaka azwali mbongo likelemba yibi ake braza oui non talon pemi ça non téléphone téléphone est pemi na consomme sa photo ok si présentation est-ce que ebi ke yo pozwa temps ya koloba makambo na yo ya vie na yo pa nene yango na nina loba neti nga fi na nga nde eza boye na bomba ngo te yebi pozwa temps ya koloba vie na yo makambo vie na yo ba secret na yo pa nene te atikala oza camarade na nga te comment ozwa temps ya obetele vie na nga na Lisboa ezela siko na explique o tango tobandi okende tolongwe na gentil mwanza oyo alobi ke nayaka na mobondo na ndimi na nga mpo mobondo peut-être ayebi na ye te natikala olata mpe mobondo te yo ndimi noke ozala fi ya mobondo te kasi ye alobi nga azala fi ya mobondo asombelanga lipapa na nini alongola sikoyo lokuta wana aza fi ya lokuta nene nde aza boye natikala omone na mbongo te ana mbongo osombelanga lipapa te nga naza na ye Lisboa tanke nzonzingere donc moto ayaka nzonzing seke azwaka de akache nga na fi ya cache sikoyo ntango ya lobi ke nazwa ta ya obetele masolo seke ye aza tricia po pire petit nanga Marthe Lenge sa tricia aza sikoyo na ngola on a commandé celle contre tous natikala na tricia ba petit nanga alegria na tricia ba ona wanasaki na ya pause na tikali na bango maman no loba ma vis-à-vis na mama ida ba yebiango mamunga na oloba ma vis-à-vis na mama ida ba yebiango nena tikala osombela nga papa te po ma ida na ma vis-à-vis ba sœur na nga ya quartier songa na keleli ne loko vis-à-vis ba benga vis-à-vis la belle alataka bien
babilamba belé ba te belé ba do tourner là les érudits et na List Boys eza ya ma vis-à-vis parce que vis-à-vis aotika ngate na ina mobondo atika ngais petit na ya quartier atika ngana na mobondo nene ona yebite asombe na ngali papa ah yaya poni ozo lokuta makasi boy donc yo peut-être fino ezaka na lokuta olongwe fille de course à Gabriel comme ils sont kokosa le makam parce que ngalo kwa na linga lokuta te nana yaka na ba preuve yo so na ba preuve ngape na ba preuve na ba photo na nga na ba photo na nga na lakisi na fi na message na bilo amikuse na za fio na ndokola kitoko makasi so na telemi na reforme tuke mimanga et puis mi tukane ba no mimanga ya pa mate ya ba mindele ngape na komika na koti na nina bakiselo ko mo ka place wana olobi ke oza fio soki mutu ke eleka etelemeli na yo teinture na yo etufo ka ba mema oui siko apparemment ko ani wando kangamela ba camarade neti nani kolinga na bien kolinga neti mutu soko lingi omoni ngane na zabo so na sepeli na mutu wana na sepeli na ngana ye na sepeli na ngana ye tubalo tamona ba minata tubalo tambola na neti fani so to uti tournage tubalo zonga na nzela makota ava fanya ko ba koto azala na njiliti so neto ba no tambola na fani wana so neti na yepa ba fani eke RL ki na lali donc na saki place olala ngala ndako na sona na 2 chambres ngamoko na ele kayo botambola pe na nene RD ki olala te na ibi pa ba nene te ngala ibi pa ba nene te nene ibi pa na biso ba yaka matanga ngala ibi pa ba nene te muto ngana vanda nene olo ba bien na vanda na ndako ome o le longa na meto solo la kasute o mabe aloba ke ngala lia ina accident to sala abenga na kayo pa na te o mabenga na ngate na longwa de ngamoko te o mabenga na ngate tant na comprendre que au moins otonganga na utai pa na biso na oya après accident na kuti o me ba vandi na coin ya 14e ina bato ebele a otonganga na film mo mima ona nde noko na bango ndaza mo bala yo me o utaka point noir to sala na accident ya tika la ozata gratinir na pambote ngala zoka boye na ngala la risque vie nanga na likambo ngana boya ko bima na bino bima te muto tinga melanga lokwa problème o me apasuka na makolo boy après o me yo beta version mususu ke ngala ngana liai na olia na ndeni na yebi nde baloka te na yebi kande baloba vérité tanga beta lisolo ke ngana liai tanga na yoki yango na longwa ngamoko na monke na bi o eza ba problème musu yom to ngolia ngai ko bindenga poto no beta histoire o muto comprendre que place o muta na raison yeyo muta boya ki ne ko bima obimise na makasi c'est ko yeba ke problème moko ya accident to ça na 16e rue fallait ngala kita na 14e pour na boya ko ke bon marché mais tant bato alo barake eza peut-être ba sege ya accident wana ba sequel accident ba sequel ba benga sequel voilà merci etikala yo en fait ezala penza yo te moto lobara ba mona on dit otikala na moi perte ya mémoire ba biloko moko bongo to mo mi lobela ni ezala pena yo nde mis no zo ba avec conscience na yo siko na ebite le tisabana yo yeba ngai osomona nga na lobelo mo boye sima na baloli yango kai poto nga nazala na yo ti souvent so une émission na sala na yo musuto kutanaka na melko na makamolo baka ya liwa pe ya tsunami ya mama ya mashako après na tango moni pena ke chouele ki te omoni matanga mashako to liwa mashako famille mashako ba yebi vérité te biso toza kuna te to yango te na yo bongisa pona nini ko bongisa te na yo ko senga pardon pona ndenge Chantal aza mamati nenga bano loba ke obetanga mena boye pe so to temina Chantal obeta ninga du montalika ki aza mama aza sœur na yo c'est le respect ba respect belé na mashako nena yaki ko loba ke ba limbisa ngai ngai peut se préparer sima ya émission oyo te nena loba ki ke nena loba ki boye oyo za ndenge nena loba boye okokaka Miss Lolo nyonso oganga émission osoka tali yango show eleki yo te ngana fi omoni nga so pena moi ba grimacer oya na yo ngana fi ono tikala ko bel estomac te no tiko sa ba tension te pona fi penya o penya ke na kemba ngana soldat comprendre nga penya na penya fi o penya ke non moral déjà téléma moral nanga et téléma soka ye ko loba nga pena yo loba ti
poni munoko basala po ngana baba te na mutu nzamba tsa maloba na kati na nga tangu nena oyo loba ke ayena ba preuve po ndenga baloba ba kosela nga makamuke nga ndo sa kindumba bon ye marié jour président point bien jour président ba no benga ba fille po basala publicité ya TVA autosala ngai président et sobe na président sai ba benga bango ba marié bakuta bango ba téléphone na bango na muziki na nini bazala te na bandako na bango mabala mais bayo benga nga ndumba bakuta nga yo lala mishoko muta benganga na lala makasi ba 0 misho benginga oh miss ozabu nga biyaya na za olala olali nga bina lala ikala presa lobby ya na bandal pana ye ba isenga kutema ba publicité lobby na ngope na tongo na lamuka na bongama na kenda pas président comme pas président ba 8h pour Michel bay na ngai 7h na comme pas président ba 8h na kuti pe presse atuni ngai ba somelo mikate ba sobe na mikate mama na ngai mama bola ayambanga na ndaku afanisa ngai ba someli ngai jus na président sa ya ye na yeba ki teke to ke sa publicité to ke petit na ville to sali publicité kota cimetière ya Gombe eloko o enyonga o enyokola bango o ba mona ke ngala bana président sobe à partir ya ba rôle ba do pianga na partir ya publicité tabatonga no benga ba aigle et sobe président sai vie de loin papa na biso nani papa paraloui bato baba aigle papa masumu ba papa lombe bato so joana bango yebani mbamone na joana président sobe na yebana mbamoko mutabimi sanga na Congo nene abi oyebani te sila oyebana te alobaki ke na sila na katana na ne lokote mutapasi voilà ngana ina mikanda lupango nene yata na clé de contact ya mutu ya yete so aya na oaye so aluwe to yeba nga Miss Lolo na katana te na toujours na actualité mutu akatana ba otiko lobengo ta na groupe monté au jouer mais nga chaque fois ba benga nga na ba groupe belé na lekanaka so na boya nga ko vana na groupe moko pona otama ma lupango ya na charge fona tonga na otako to ba mama ba sala ndeni na bilanga bongo te ya poso na sala groupe et le ko empêcher les athées mbongo ya futa na ba chaîne ezanga ngate ya mbongo futa na chaîne ezanga ngate tangu nena oloba mambo wana ke nga na katana na nini sur scène poti lelo na olata bien ti lelo na olata bien sopo ye omona penya mad in mdak ba valise bilamba na ko bimisa ngo pe boye na ba no présenter mais ana ngona tina te poza bilo amokili mobondo lata ngo po ezala série ya bo mobondo banda ko lata na ili kama mobondo nde sangai chaque internaute kozanga ko yeba ko lata batu mususu ndeti na bamba ya loba batu bele bo bengi mbwa oh na mona pe ba commenter babi bokanga mbwa na bino o sunani donc silo ndenge ozawa ozobanga te ba secret no ba ya robimisa obanga no te oye kokaki koyokisanga soni ye okamata olongola olingaka ngai liboso nalinga yo oyo lobi yokosala kango oyo laki yokokokisaka yaya yesu na ngai yaya yesu na ngai yaya yesu na ngai yaya motema nange zoluwe nazokoka te kokanga o yesu poyo ozali nde nzambe fidèle bomoi na ngai oh nga mwana nzambe boy nena oyo eloni eyokisanga soni oyo ekoka eyokisanga soni yesu alongola déjà nzamba ba surprise inattendu nabengaka yo nzamba batatike ebele yesu ozela ba preuve nyonso nena oya na nene aya na ba preuve omoni preuve za ndeni naye na ba photo te nene pe aya na ba photo ya ba preuve ya masolo nga na betela ye aya nango aya kolakisa nayebiso eloko oyo bango balobaka na Lisboy
ba mona nga pembo na yaka na ngo crème fraîche penzako sko e ba no sa bango tension o ba tumusu ba komo pakola ba olongwa posolo kwa mutaziki na ma moto ba nene ba zwi ya pembe te nena fia choko tala e bien te nena fia choko tala e penya bien nena fia cha choko makasi sko bango ba copia sko ba za ba photocopie na nga ba copia nga na pembe pembe na nga e troubla ki Lisboy nane na no jouer bien na jouer en français président peut sanga ba rôle nde troubla ki ba nene nga na kuta nene na Lisboy azwa salaire te fi moi zanga akimi pe Lisboy pembe te na kuta pembe te na kuta nene pembe te na lobino ke na kuta nene pembe te nga no parola HT26 e uta Londres ya na kuta nene pembe te ya de pembe et de pembe pemba choko ya yo tia pemba choko na nga mutu na pakola mafuta gamme complet e uta Londres ya na pakola ngobo e sanga pembe lo kwa amida chati donc mon fille mobo e fille bien bazwa gu ya pembe pananga ale nena zwi mbongo somela ali papa ya zaina mbongo mutu azwa salaire te nena zaina mbongo ya somela ngali papa nena azwa gu ya tia choko pananga bazwa gu ya tia choko pananga po ba mona e pembe ba mviyanga Banfia moni, au bon des Karine Mokonzi, ndege Yvette Kalomba lobike, alo CPN cheveux crôlés. Ne bango banfia ngai. Bango banfia nga makas. Na yabo ina loba français. Président CPN na bato ba loba français, alinga ba président lobe nga numéro 9. Rôle so yena Lisbonne nga lozanga te. Nana rôle na nga sûr. Président lobe na ba aye déjà na personnage na ya bato a kotia. Oh. Si na longwe Lisbonne na mona nene place à jouer. Parmi bateau ba wanga na date na bango te ba kiti sarate. Je suis né le 2 octobre 1979, cher internaute. Âge na nga ya ngwana na zana ta ya ko wanga na âge te. Ponga matama na elembite. Na mukolo, na zana bana na nga 4 na ba koko na nga misatu. Et puis mwana apesi nga koko nena yebi a jouer mwana ange za mwa mukia ya la Lisbonne. Et puis koya mwana yeba ndio fute salaire. Ba nene bazorate. Ta niveau yo mo mama ko ya na otango ye salaire mwana na nga abwaka mabanga nga na opesa mwana mabanga to yo mo mama oye na Lisboy salaire na ina juin zela na ba nexo na ina juin pièce oyo to tuna oya nelka o to banyango na juillet août 4e épisode de Leka na sala accident o si on a lobby karaté voilà dan yo mo maman oye na Lisboy na banyo directement salaire na banyo salaire après 1 mois na éclaircir bien voilà allez moi na yo payer azui salaire ba nene ba zuite bazwa kate rôle pété ba se révolter kati oh ba sa nga kuta ba beta ba 4 ba 5 bazwa salaire te bazwa rôle te nana kimi Lisboy pour ozanga rôle manque rôle oui nda kimi à l'internet comme fille de course à Gabriel pour kimaki pour jouer li nene bande okubando kokate na lobino ke nana na ebite Laetitia mam na loba msu o comme na yebi nanu na mona place nene a jouer te na Lisboy tango nga na zalaki pièce auto jouer ngai mart auto jouer ba chel yo ti otikali ko longwa na Lisboy otikali longwa esika nene na moni na nga place ba Pierre Rolte alongwa ki pe Lisboy parce que ba alongwa Lisboy na sima na nga po azwa Rolte o a joué rôle moko otango anja longwe Glodingland oh ça va nana makamu na ye parce ya lobe za makamu na nga aya na ba preuve na ba photo nga na ye na ba preuve aya pe na ba preuve na ba photo et puis mbasima na osenga bilamba na lataki ya ba mama ba saela nga bilanga te alata nini alata bilamba ba mama ba saela nga bilanga te alata bien kolate pour kola ko za no 2000 francs na gambela mtazone kola lati body pe ba body net mikolo mutakoma oluka moni mo body mo boye bimi na ballon ya griffe moi body mo boye Levis moi body mo boye mais mikolo toza la disquaret icône disquaret icône donc et comme malon pe na ballon mutola ta repasson ka bia te ntsunga aya sula bloko ana te ya leka Gabriel so mama leki mama leki na pesa ke bilamba te nani mwana apia ka bilamba te to shito como shito message ni ko lancer na nene na yo sa nene boy soko zela ngala senga pardon yeba ngona muluba na penya muluba penya makila baluba ndemte circuler na veno na osengo pardon ta mukolo monte omonya ta so ye na photo mo boy kuta ba excusez ngai chano balingani te omona to na photo mo boy o ya montage
okutenga so ba osalanga nini yaya fo longi na nge monana yaka pena masolo na nga onga na bando betela OK nazaki chel na salaka boye yaka nango. J'ai une famille moi. Je suis responsable na ya Lisboy nazaki parent ya bana misato, mère de 3 enfants. Donc je ne suis pas là pour faire des blagues avec Néné. Néné so yo zwata ya roke na bande de l'école. Moi j'ai quand même le temps d'aller na participer na vana na ba ninga ba collègue nanga neti ba Rite neti ba Karine Poutou ya théâtre peut-être ba kanisa Karine Poutou théâtre camarade nanga to tanga na tanga na mwana ya mukolo ya RTGA mbayo akufa pe à son âme matondo ba camarade nanga to tanga na bango na 14 octobre yo soro zwa tanga yo ya rotanga te o comme fille de course. Moi je ne suis pas une fille de course. Je n'ai na kolinga ko tout te ko zape marionnette nga ba dirigeant ngaite et puis mutu jama ko tinda nga pona leka na ofinga mutu na leka na finga ni makwakala pona mona ya toucher Teresa tangu na leka na ki na fingi ni makwakala pona mona ya toucher Teresa kuta yeba mambote ayako yeba ngo sima tangu na tindele lien. Donc nga la za mutu te na linga buzoba te. Là où il y a des désordres, je suis là pour arranger. Donc ndeko na yo a osalaka batu mabe yo zala na pona yo kokote la kai okufa liwa zoba. Tango yo yeba ke mutu ndeko na sali mabe wa osala ye blessé batu yo pona yo mona ke ndeko na osala malamu yo ganja filme ya ngape gangi o mo makofi to beta na makofi mando ba madi bon moi comme isso likamba so likamba makofi na oloba c'est comme likamba makofi to beta na penza makofi bien nena yebinga na guerrière nena yebingati ti oyo beta masolo kuta awa na tali émission banana bando tali émission na osekae aza immature. Faut Luka comme la maturité. Message coquille. Néné. Luka sikoyo pourquoi m'appelle la maturité. Pour jusqu'à présent on est immature. Et puis trop parler peut tuer. Tango loba kolingate ogangaka po ba yoka yo nene oganga. Ngala yaka so na problème na mutu na masquer comme na été pour na obanga été. Ngabanga ka nzambe. Na oya penza na tangi komba mutu mais yo masque obanga da fatu obanga fatu yaka be tanga komba fatu ka yembe asala ki boye comme ça fatu pa yo répondre tango obenge mali popo o sale lote na Lisbonne tono kende ngai na président Sobe na Micho Samba na Poupon toke production selfie au président dozo toke na ba production toke na Kikole toke na Njili toke na place nini bayo yo kenanga mutema mabeto kena production mona na livulu colonel mobo asepela nanga ba koselinga makambo e pas président pour président yinanga jour on siko président okana na butu ango abenga nga po gangela nga ba suspendre nga papa na biso akufi o ngana imanga na bino nyonso nande bo ndo ke sa président ke nga sa kinduma na yebi yango vrai chéri manga hôtel mutu so bagela ngo libanga mot de la fin merci. Na ba union sobre ozwata ya ota l'émission. Mot de la fin pour l'émission. Oui, pour l'émission. Merci beaucoup. Na ba union so ba ozwata ya Olanda biso na Fanny Katani les News TV. Vraiment et choqué batute, em soundé na lobby, batu belé peut-être ba komona nga na blessé batu vraiment et choqué batute. Na ko ça merci na ba batu union so ba soutenanga. Je dis un grand merci. Et puis, joyeux anniversaire, la président Patrick Salif Tshisekedi. Joyeux anniversaire à toi, papa. Mbotamaïlamo, plein de succès, de bonnes choses, longévité, bonheur, grâce et accompagné. Et puis, on peut ça merci. Na Mama Tezinga Boachovu. Mama Tezinga Boachovu, il y a fondation AFEV. Action pour femmes et enfants vulnérables. Là, on a une belle penzembo. Et puis, on peut ça mbote belé na président Manzaka, ONG président Manzaka, monsieur mbote belé, président Nangai 3K, l'homme de 3K, Kaska Songo Kalalo, na pesio bambote belé, na pesi pena mbote et belé, na muto a soutenir la Miss Lolo, ou après ça nga ba conseil, mon vieux Clo Monzambi de Bundes. Mon vieux Clo Monzambi de Bundes na pesio ba merci belé, bambote belé et pas yozali na pesi bambote belé na maman Jeannette moi na poto a Katani
bon retour yaya kuna na Allemagne okomela ngo komi vraiment nzamba zwa lokumu mbote belé na ma grande sœur Lili ML Lili Muswamba motema ya titikal mbote na nga ebele na pesi yo penya ma grande sœur talara yo so yo te ma trop mbote belé na ma grande sœur Mifi Boulela motema ya Mathieu Itonche mbote belé na nièce na nga na Londres Inès Boulela motema ya Fred Mukuna mbote belé na ma grande sœur ya na nga vraiment na sengi ba excuse pour au conseiller kinga na zwa kyango mais so na tindelo lia émission au comprendre que point na yo répondre ma grande sœur Karine Moshigo na peso ba mbote belé na Londres Karine Koudi ma préférée na peso mbote belé babi vient na nga Imandongala résidence pena mongala ezana na commune à Barumbu mon vieux je te sali bon séjour na kin na pesi mbote belé na ba vient na ngai Enoch Lankoso sénateur à vie na pesi ba mbote belé ma petite sœur Césarine Mbingi na pesi ba mbote belé Diane Lemba na pesi ba mbote belé Mimi Mich Miel Mimi Lemba ba mbote belé babi Daka na Paris na peso ba mbote belé mon vieux Daka tara babi décembre ya ngoyo moi koliano sala nga biete esili non te na tika te kayango yebi ke fona tika non bibo pas José Malolo na pesi mbote te faut beta pe na suka bazela kaka tango yo senga bato ba ozela mais si ba ozela si 2021 si après on a préparé ma mbelé lupangu et sanga monini na ota saka sime comme 18000 na osenga ni opesi susu nani na pesi Emmanuel Dollar Bivor Emmanuel Pemba na États-Unis na peso ba mbote belé tonton Roger Milambu moi les États-Unis oya peno sala ba action ça va 3 parcelles ça va wana ngam na otonga ngote lupangu ya mimosa petite sœur na ngam ta otonga ngo lupangu sans fil na kifo ingale mutu na bando sala misala donc nyonso wana la peso mbote belé tonton Roger Milambu ayebela ko siko bimela ate on a la site c'est tout hein na sur prochaine émission so boko yo sala ngana ndako to sala na yo de télé réalité bon biso kanisa ki oyeka ko claircer na tuna ki yango ezali pa na bino ou bien pa nino lobi na biso déjà na déporte na ngamo na zo déporte chambre ba na ngaba la chambre mo ngapi na chambre mo donc ils a pas na biso merci et puis longia papa biso to kokana makasi merci c'est tout hein na wepe na bayana ngabasi on a landi bon moi so ba âge là-bas comprenez c'était Miss Lolo mais donc Miss n'a évité merci beaucoup Nayo na pesi pas José Malolo mbote et bon Oscar Ngindu motema ya Suzini Ekese ma Suzini Ekese motema ya papa na biso Oscar Ngindu ma Suzi moi c'est kitoko Lili Muswamba femme à la peau blanche. Siko moni mingi biso siko tolinga mingi nini. Omoni Laetitia, tant na lobaka nga na zala raté moto Miss Lolo abwaki soki na yebi ete nga na obwaka te. Parce que mboka libanga tango ya yo mo moto kolia. Nga na yebi na nga ete siko nga na linga nini. Nga na bwaka bata mbongo. Mo tango na bwaka ka. Comment voir? Obe ke salinga mabe. DJ Love. Ta Laetitia mama oli. DJ Love yebi. DJ Love. Na yebi sakio to solo la kiti. Siko yo kanga na ebiso moni batambongo plus coach Mundabi zalaka plus na batambongo pona mentalité hein ko la na façon ya rejoindre la makambo si siko moni lesi boy nga na boire nani couple kama mvoama o comprendre couple ya mvoama ozo comprendre siko bango bazalaka batambongo nga ya batambongo couple kama mvoama déjà couple batambongo finga ozui José Malolo vie na ngai ya mutambongo ya makasi via solo la rappelle bien via Malolo on a supposé écrire na bango na Oscar Ngindu voilà bango wana ozui vie na biso Oscar Ngindu motema ya mama Suzy yo ngatenga na boka rappelle Patrick na boka président na ngai Patrick Salif Tshisekedi président fondation Patrick Tshisekedi ndambongo makasi ozui couple ya papa na biso pakalowi to benga ngo couple lombala wana ozui Yaya Moto Mireille Nyanza Lombala la femme légitime motema Yaya Loui merci Yaya na cadeau ya lobby vraiment sika tozalaki ko offrir mutu 5 champagne et ça ce n'est pas donné à tout le monde merci vraiment merci na confiance couple bopesanga et na fidélité vraiment bozalaka na ngwa envers nga Yaya merci maman ya bana maman bata Del Piero ya Dodo Henri et Jolvi la princesse des papas wana na moni susu couple ya papa na biso sai couple mafinga kwa moni grande sœur na
nanga Verongi ya bayaya bato ya Magali ya takwa mama bato ya Princilia ya Lydia ya Didi bazawana bazmak ba petit na biso donc bazawana ba couple nga na boaka bango wana donc batambongo zui vie nanga balona lo barango DJ azamoko na Paris wana c'est DJ Love les meilleurs de Paris. Merci les meilleurs de Paris, tu continues toujours. Bon, viens à Batou, Laetitia Ndonga la Miss, viens à Babashi Mabre depuis quelque part quoi. Viens appeler ça mon bonda. Bambo Teno ici Kozali. Glodingandu, notre réalisateur, hein, garçon bio. Veut dire Glodingandu, on a besoin mon ballon à quitter franchement. On le gars plus boye ba Glodingandu garçon bio. Tant que le bara bio donc faut y ba Miss Laura Ebi. Et patron ya chaîne na biso Fanny Kataleya News Télévision hein ye wana pega mususu patron ya chaîne na biso FC officiel news hein wana tokena na pega bon FC officiel télévision Fanny Kataleya News Télévision fille à chochocho quoi Fanny Kataleya je te salue ma copine et merci na ba fidèle ba abonné na biso vraiment bo rester branché so bo moni esika moko to tenga maki to beti sibino pardon et libaku vraiment bo excuser biso ba remarque ba critique ndeto lingara pour que to bongisa nous sala et ça la bien merci na ba diaspora merci na ba na poto merci na ba fanatique partout dans le monde et merci na bino na confiance bo pesa biso to continuer toujours ko sala musala na boki na ni sauter copine nga Laetitia Pilipi je te salue la crème fraîche na ni sauter et si quant à moi je vous dis merci et bye. Kataleya News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny Kataleya News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny Kataleya News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Kataleya News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre. Bagag, un grand merci na ba nyonso bolinga kanga babi Fanny Kataleya fille ya chochocho ndembo kananga bo s'abonner et puis partager beaucoup ba information nyonso politique musique bo s'abonner massivement na kati ya Fanny Kataleya News TV information oeza basée na kati ya République démocratique du Congo et surtout na kati ya monde entier Fanny Kataleya fille ya chochocho ezaka ndembo kananga bo s'abonner massivement.